Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kole Kole kukongo ya mwenika. Kisole ya tena mani mumbane. Mukuluza kandanya Kongo. Kandanya Kongo. Ombita Kongo ya mwenika. Kayatela mane mumbane. Wana vita kukongo. Wana vita kukongo. Okiaje Ya mwenika. Kayatela mane mumbane. Kandanya Kongo. Kandanya Kongo. Otombe Ya mwenika. Kayatela mane mumbane. Ungwame bundu ja Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo balandi ya 3 fois www.radio-kacho-papa.com tarabiso wana toye lisusu antuka na pokwa na lelo ezali ya solo penda mokolo mwa mine ya mposo mokolo mwa zomi na motoba ya sanza ya mwambi mobo ya koto mibale na zomi na mwambi bongo tokomi solo penda na ngonga ya zomi na libwana miniti tuku bisatu na mibale elingi koloba ete ngonga ya sambo na miniti tuku bisatu na mibale ya sima ya nzanga bamama tata bandeko ezali wa bino mbuta bopele bobala malamu koloba toye lisusu antuka na pokwa lelo epa wapi antuka topesi bino banso bayenge pe bambote pe balosako na bino banso balosako na biso pe bayenge na biso ekei solo pena bandeko na biso balandaka biso na kuna na mboka ya Mbanza Kongo epa wapi tomataka na motane ya Kaila bandeko na biso na Mbanza Kongo bayebi yango toza kopesa bino bayenge balosako na biso mbuta ngimbi kuna na Mbanza Kongo topesi bayenge topesi bayenge na mbuta mputu kuna na mboka ya Kabinda na mboka ya Angola pe tobosani te vraiment ndeko na biso baniema oyo vraiment donc azali kuna na mboka ya Angola epa api topesi ye bayenge balosako pe bambote na bango kuna boyo wana ezali en tout cas bama batata bandeko donc bato na bwanya pe mayele yango toza kopesa bango solo penda bayenge na biso bama batata bandeko tobosani pete bino banso sito bolandaka biso bino bato bovandelaka penda Congo bololo esengo na biso ezali ke tomonaka bino ndenge bovandelaka Congo bololo tango bobengaka toza koyoka Congo bololo eza kotuta eza koningana vraiment epa na bino
vraiment tozalaka na esengo tolobi ke oui voilà maye oyo le grand maître Fumu Mandasemi alobaka ekweyaka nango na désert te kasi eza kokweya na matoi ya bato. Alors yango wana tuka totondaka na esengo mingi mpenza bamama batata bandeko ntango toyokaka ete bino bozalaka wana mpona kolanda mpe mpona kopartage en tout cas Congo bololo mpona bayimboka bakwa kozwa mai oyo le grand maître Fumu Mandasemi alobaka. Oui, ezali na baoyo ebele bazali ennemi ya koyoka vérité. Omoni vérité ezalaka mabe mpona bato oyo baza na misala mabe, bato oyo batambolaka na molili, bato oyo balingi kosala baninga makambo mabe bayini. Vérité yango esuwaka bango na matoi bamama batata bandeko. Yango komona soki Congo bololo ebimi mpo apartage eza problème mpona ye. Lokola ye aza moyini akoki kopartage te mpo noki moto mosusu akokangolama, esengeli ya tika ye na ignorance lokola ye alingi moto wana ndeko na azala na ignorance bamama batata bandeko. Alors esengo na baoyo basalaka partage na yango mpona ete tolamusa bato. Tata Nzambe ya mpungu tulendo, tata Nzambe ya mpungu tulendo, Nzambe ya bakoko na biso alobi ete mboka ezwaka mbongwana te soki bayimboka babaloli lolenge na bango kotala mokili te. Mboka ya Congo ekotikalaka kozwa mbongwana soki mabota nyonso tu oyo ezali na kati na Congo ebaloli lolenge nango ya kotalela mokili te bamama batata bandeko. Kotalela lolenge na biso ya kotalela mokili esengeli totalela mokili na lolenge na biso et non na lolenge ya bametre a penser oyo bandeko na biso bakoma bana bitinda. Bamama batata bandeko bana lisanga timati tobalola lolenge na biso ya kotala mokili mpona ete mboka na biso ekoka kozwa mbongo wana. Me soki toza kokoba kaka kotambola na ndenge bametre a penser baza kotinda bana bitinda na bango, mboka ekozwa mbongo wana te. Yango nomoni Hippolyte Kanambe akorenye na kati ya mboka oyo ezali ya ye te. Na mboka moko ya mokili etikala kosalema te. Kaka na Peru esalema, kasi baperuvien ntango batelemaki babenganaki Fujimori epa bazongaki na mboka na ye. Alors tala na mboka na biso Congo bandeko balali pongi, mopaya aza korenye na kati na mboka na bango, baza kobenga ye rais, baza koyebisa ye umela na kati na mboka na bango, umela. Alors bango pe baumela kaka na pasi. Ba journaliste bakoti pe na likopa balobi umela bango pe baumela kaka na kokosaka bandeko na bango bamama batata bandeko. Alors Congo bololo yaka na pona ko pasola nzela bamama batata bandeko ko pasola nzela. Alors bamama batata bandeko lelo tokosolola biteni mibale. Tokoya ko confirmer bino l'information oyo topesaki bino dernièrement esika wapi ba élément terroriste Kalunda Motov alias Kalev na organisation na ye liée à Al-Qaïda et à Daesh qu'on appelle ANER. Boy bango très bien que ANER c'est une organisation terroriste liée à Al-Qaïda et à Daesh. Alors donc voilà, ba élément terroriste wana Hippolyte Kanambe oye papi Kalunda Motov alias Kalev azako Simba, un grand terminator, assassin criminel. Il y a tout le temps que l'humanité n'a jamais connu bamama batata bandeko. Baké lisusu na palais royal. Et pas il y a le grand maître Fumu Mandasemi. Baké concerclé ndako na ye, palais royal. Balobi o non. Baye concerclé ndako oyo parce que bayoki rumeur ete Fumu Mandasemi aza kosala retour na ye na kati ya ndako wana. Yango bomoni ba élément terroriste wana baké concerclé ndako palais royal. Cette information est confirmée. Confirmée par bandeko na biso bazali sur le terrain, confirmé par des combattants de la liberté au bazar sur le terrain, confirmé par la population congolaise au bazar sur le terrain bama batata bandeko.
Alors donc, lokola pression ezalaki eza makasi, alors sikoyo basali nini, bakamati balati bateni civile. Alors baza zinga wana kotalaka kopatrouillaka wana bama batata bando na tenue civile. Balongoli nano bateni ya organisation terroriste, ya ba terroriste balati sikoyo bateni civile po ba se camoufler na peuple bama batata bandeko. Alors pona komona bino moko, combien de fois organisation terroriste liée à Qaïda et à Daesh qu'on appelle ANER, où eza kotambwisa masoro pena na kalunda motoba alias Kalev, oyo patron na bango Hippolyte Kanambe, la seule personne oyo bango baza kobanga na kati ya mboka wana c'est Fumu Mwanda Nsemi. Po bayebi ke donc kobima na bango na mboka wana moto ya kobimisa bango ezali Fumu Mwanda Nsemi. Bato wana bango bazobanga na bango Chilombo te, bato pamba. Chilombo, bato pamba. Bazomona ngo bato pamba wana bana misala na biso. Banan, ba kamera, oh non, mais kamera wana lié na bango. Ndeko na bango bama bata. Bomona ki dernièrement balakisa biso photo. Et puis basali ba cérémonie na bango kuna, kamera zaki invité na nanga na vice président ya Seni, bango tu bazalaki kuna. Bango kuna banani o batambwe mwamba tout de tuti bake bafandi kuna pona ko célébrer ko fêter ko mera champagne pona nini bakosi ba congolais balobi ke non il peut être kana se retirer a te dauphin na ye nani Shadari bama batata bande bakokosa bino ti na 21e siècle ti wapi bama batata bande. Donc les tuti rwandais bamoni que non, mais territoire conquis, ezali la République démocratique du Congo. Pona nini parce que, bande kona biso, ba se faire ridicule, hein, ba se faire ridicule devant moi, poignée à bateau, na kati na mboka ya bakoko na bango. Voilà ba ma batata bande ko bana lisanga antimati. Donc, ba élément terroriste wana, paquet concerclé, palais royal, il faut Mwanda Nsemi, tout en disant que bon voilà, bazui rumeur, bazui information que non, faut Mwanda Nsemi azako, ça la retour na kati ya palais royal. Voilà to komekana kotalisa, to komeka kolobela likambo etali ba politika hier ba ma batata bandeko. Après to koya koleka soro pena tuka ba ma batata bandeko, na Congo dietu o les grands maîtres faut Mwanda Nsemi a commis. Yango to ko bandana na yango. Toko bandana nde na Congo dietu wana. Message ya le grand maître Fumu Mwanda Nsemi oyo apesi pona alternance véritable na kati ya République démocratique du Congo. Fumu Mwanda Nsemi aza koloba bandeko baza koyoka kaka te. Baza koyoka te. Simango toko mekana kobeta na ofimbo akekele na ba soi-disant les journalistes escrocs. Ba journalistes escrocs na kati ya mboka wana. Bama batata bande ko bana lisanga atimati. Voilà mayoto tokolobela bino na tango. Pe tokosukisa na banonce bon momesano je veux dire bolimbisi. Na bande ko na biso baza ko be na hémorroïde qui s'est commis déjà. Qui s'est zali. Toza kozela bino bo se prononcer ba pesa ki ba kombo na bango ba se prononcer ba benga pona ete ba kwa kozwa kisi na bango oyo basalaki commandeur. Bozela te no kisi ekoya ko bebe pa na ngai. Il faut bo sauter vite pour bo récupérer yango. Voilà mama batata bandeko oyo tokosola na pokwa leo. Sans plus tarder mama batata bandeko tokena lombangu na Congo dieto 3329. Le grand maître Fumu Mwanda Nsemi, l'infatigable tout Mwana Nzambe. L'infatigable, le leader Yaras Bantou, azako te ya bato, azako lemba ko te ya te, ko pesa solution, kasi, ba politika yere, ba imboka, bango ba préféré donc ko
landa ba maître à penser na bango kasi mai oyo le grand maître fondation maza kopesa bango bakangi matoi yango nde tokozwa kolobela lelo. Fumanda Nsemi parle de l'alternance véritable en République démocratique du Congo. La République démocratique du Congo est aussi vaste que toute l'Europe. Il y a 4 communautés principales. La communauté congophone, la communauté lubaphone, la communauté swahiliphone et la communauté ngalophone ensemble avec les Ngala et les Mongols. Talan ndenge la République démocratique du Congo ndenge zali composé. Est-ce que tu es bien ngote? Na kati ya République démocratique du Congo eza monene koleka Europe mobimba. Bandeko bango bazwaka République démocratique du Congo lokola France. Baya ko réduire République démocratique du Congo lokola Allemagne. Baya ko réduire République démocratique du Congo lokola Portugal. Baya ko réduire République démocratique du Congo lokola Espagne, lokola Italie, lokola Grande-Bretagne. Mais oh la République démocratique du Congo ezali monene koleka Europe mobimba esangani. Botala Europe mobimba esangani na Europe ba président bazali boni bino ba nègre oyo bazana na République démocratique du Congo lelo na ena opesa na bino matea bo fungola na matoi na bino po bolinga koyoka te mitu matoi mangbongi botia mabanga na mitu c'est pour cette fois bolinga koyoka te lelo na ekobeta sete bo yebisa ngai bino ba nègre oyo bozana kati ya République démocratique du Congo bo sa ngai combien de présidents oyo bazali na kati na Europe. Bamboka boni bazana na kati Europe. Mais bozo a République démocratique du Congo eza monene koleka Europe mobimba esangani. Siko botala Europe mobimba ba président bazali boni. Des milliers de présidents. Alors siko mboko eleki monene koleka Europe mobimba ba kamata mwana ya tuti illettré donc chauffeur ya taxi à Dar es Salaam. C'est une humiliation. C'est une insulte. Mais bon mécano ko fungwana no bongo, bozo na carte géographique ya mboka boti ya yango wana, bomi tuno bi mboka o eleki monene koleka Europe mobimba. Ndenge ne ko tambwisa mana un illettré, un chauffeur ya taxi à Dar es Salaam. Est-ce que vous ne vous posez? Ceux qui vous bandit ko poser question on a et ko pesa bino kanda sugoyo pour bossa la soulèvement populaire pour benga la motoana. Mama batata bande ko bana isangati. Alors na kati ya mboka wana tozali subdivisé na 4 grandes communautés. Les grands maîtres font mon assez maza ko lakisa bino pour bon mona ndenge tozali subdivisé. Tozali na communauté congophone. Ça débat Congo, tous en la communauté swahiliphone, c'est-à-dire bato balobaka le kota ya le kuta wa babengi Swahili, et puis tous ali na communauté lubaphone, bandeko balobaka Chiluba, et puis tous en la communauté ngalophone, cela veut dire que bangala na bamonge sikamoko. Tala la grande principale communauté où ils ont constitué sous-continent wana oto benga la République démocratique du Congo. Mokolo tokoyeba grandeur ya mboka wana. Tokotika ta une minute, une seconde de temps na moto lokola i politique na mbe alias Joseph Kabila avant na mutu mboka na biso. Po toyebi valeur na ngote. Et c'est pour ça que toza kotika moto wana na mutu mboka na biso. Le grand maître Fumanda Nsemi malobi boy. Toke na point D. C'est pourquoi une transition équilibrée a toujours tenu compte de ces 4 communautés de base, c'est-à-dire 1 plus 4, ce qui veut dire un président et 4 vice-présidents plus un premier ministre. Parce que yango wana omoni transition ezali nécessaire pour nate tokoka kobongisa mboka wana. Pona que transition wana ezala malamu, ezala équilibré. Yango esengeli tenir compte na ba communauté ya mboka na biso ya mawa tata bandeko.
et se tenir compte nango. Bandeko na biso balobaka te toza biso so ba congolais wana na poso na monoko na fond intérieur na bino moluba yebi kaza moluba mokongo yebi kaza mokongo mongala yebi kaza mongala moswahili yebi kaza moswahili. L'exemple oneke tala bandeko na biso wana babengi bango baswahili bato wana babengi bango baswahili bakamati taximen ya Dar es Salaam batie na moto ya mboka wana bango wana baza ko soutenir ye mais bayebi ke aza incapable ya kotambusa mboka mais baza toujours derrière bazo ata aza kopier kasi lokola azobwakela bango miette baza ko s'accrocher na ye parce que balobi non aza ko représenter swalifone na bango. Wana mokoni bino bola mukabanga mokoni bino bola mukaba Kongo baluba bozo saka ba krubete pa moto wana. Alors donc transition esengeli tenir compte ya ba communauté nyonso wana ya mabota nyonso wana ba mama tata wana yango wana esengeli transition soki ekosalema esengeli ezala na 1+4 oyo elingi koloba ete président moko azala seconde na 4 vice-président na premier ministre na bango. Tala solution ya malamu, tala solution à bon sens, tala solution à boigna. La notion de dire que te biso surtout aux aba congolais, c'est la foutaise ezali ki bololé. Bama batata bando. Ezali ki bololé, yango en tout cas bapaya baza ko rien na kati ya mboka na biso. Yango na bapaya baza ko sala loi. Yango na moni bananga oyo bazali ba tuti burundais aza arrogant na kati ya mboka na biso parce que amoni que donc vraiment bangala balali pongi, ba Congo balali pongi, baluba balali pongi. Voilà muka. Mokolo bokola muka nanga n'osera même pas dire un mot. Moto babengi solo pemba tambwe mwamba ne dira même pas un petit mot ba mama tata bande. Bino bozo zeraka ba mapona mi ba élection. Boyo ki tambwe mwamba ndenga lobite. Abi non makamba Moïse Katumbi toko s'occuper nango na 2019. Cela veut dire que bazata na notion mokote que mapona mekoza. C'est une distraction au bazo sa elabine. Ces petits groupes d'individus venus d'ailleurs. Alors ba mama tata bande ko bana lisanga mati. Et sengeli. En tout cas, tout kendana transition. Transition pour permettre biso ete to bongisa mapona mi malamu mama watata bandeko. Le grand maître Fumanda Malobi, na point 3 lobby, un vice-président congophone, un vice-président lubaphone, un vice-président swahiliphone et un vice-président gallophone, c'est-à-dire les Ngala et les Mongo, ensemble. Avec la transition, on a tout ça 1+4. Et une kolobake, président moko na 4 vice-présidents. Et si on a un vice-président Oyo Azako représenté Bakongo, un autre vice-président Oyo Azako représenté Baluba, un autre vice-président Azako représenté plutôt Baswahili, et un autre vice-président Oyo Azako représenté donc Bangala na Bamongo, Bisanga Moko. Voilà. Comme ça, beaucoup moins en nini transition et kotambola malam. Est-ce que vraiment les Camerounais et Komeli bande qu'on a biso bazako yokate? Token on a point 4. La République démocratique du Congo est bipolarisée en 2 zones principales, suivant les fuseaux horaires. L'Est et l'Ouest, alors que le centre géographique existe aussi. La zone Est de la République démocratique du Congo et la zone swahiliphone. Elle va de la province orientale à la province du Grand Kivu, Nord Kivu, Sud Kivu et le Maniema, jusqu'à la province du Katanga. La zone ouest de la République démocratique du Congo contient les Bangala, les Mongo et les Bakongo. Donc, la République démocratique du Congo, le grand maître lobby, Fumanda Malobi, omoni mboka na biso soko tali bien ezana ekabwani na ba zone mibale. Ba zone mibale principale. Suivant ba fuseau horaire ndenge tozotala yango ba mama tatama est na ouest. Alors que
na centre géographique ezali pe. Na zone ya est, totana na ngambo ya est, ya République démocratique du Congo, ezali zone oyo ezali occupé na ba Swahili, bato balobaka lokota oyo ba arabe baya ko bebisa ba lokota na bango, alors ba hérita yango ba bengi yango Swahili balobi lokota. Donc nous savons très bien que les Swahili n'existent même pas. Donc, le quoi la bango balata yango, to pesi bango yango. Ba Swahili. Donc, ngambo wana eteni wana eza kolongwa province orientale, c'est-à-dire Boyoma, koleka na province ya Grand Kivu, c'est-à-dire Nord Kivu, Sud Kivu na Manyema, ti koya kokoma na province ya Katanga, wana côté ya est. Et alors na zone ya ouest ya République démocratique du Congo, yango eza kosimba manaba Bangala, Bamongo, Bakongo. Wana côté à ouest. Au moins ndenge République démocratique du Congo ezali divisé na deux parties. Bato oyo bazo koloba Swahili bango baza kuna. Bato balobaka Lingala na Bakongo baza koto. Sans mettre la sagesse et la prudence au devant, il y a risque que la zone swahilophone monopolise le pouvoir en y restant éternellement, car si par tribalisme un Moswahili cède le pouvoir à un autre Moswahili, l'ouest de la République démocratique du Congo sera totalement cautionné, car il y a risque de ne plus espérer être au pouvoir en République démocratique du Congo. Bon, soki tokotia bwanya pe mayere na biso na liboso te, alors donc eteni ya baswahili ekoriske monopoliser pouvoir na kati ya mboka na biso e monopoliser bokonzi na kati ya mboka na biso bamama batata bandeko. Ozomona, alors bokonzi ekoriske tikala seko na seko, libela na libela epa na bango, pamba te soki totali na likambo etali solo pena tuka tribalisme, okomona ete Moswahili akopesa bokonzi na ndeko na ye Moswahili. Bozomona, e na tango wana l'ouest ya République démocratique du Congo ekozala totalement pochonné, eko risqué toloba ete ekoka ko espérer kozala na bokonzi lisusu te na kati ya mboka wana. Ozomona, donc bandeko na biso oyo baza na ngambo ya est, bango bazali vraiment likama mpona biso na kati ya mboka wana. Botala bino moko bakatange bake koramase biso un mopaya taximen na Dar es Salaam, baye kotiela biso ye na kati na bokonzi ya mboka, balobi ono azali ndeko na bango, bakingu oyo tata mobimba boy mayele te, bake bazweli biso mopaya, balobi ono aza mwana na bango, bapesi ye village, bapesi ye komboka bange, donc bazali responsable ya colonisation ya bapaya na kati na mboka na biso. Alors voilà, tala lelo oyo bamama batata bandeko natindelaki bandeko na biso audio o ndeko na biso Katiopa kuna na kati États-Unis d'Amérique asali démonstration ndenge nini moto babengi ye Katumbi Moïse, ndenge nini n'a rien à voir avec le Congo, un mopaya. Mais okomona bandeko na biso bango baza ko militer ke non akoma président na kati ya mboka na biso bamama batata bandeko. Mais likama nini ekomeli bandeko na biso bazokoka kososolo te? C'est comme si bango bazali incapable, batini bango na kati na mabele wana, ils sont incapables non pas ya ko diriger mboka wana. C'est comme s'ils sont incapables de batangi ke bakei kelasi te pona ete bakoka solo pena en tout cas ko tombola ndeko na bango akoma président na kati ya mboka wana. Non? Tozana mopaya toko bundalika mopaya oyo
baza kokenda ko lukela biso mopaya mosusu na komba Moïse Katumbi akoma mokonzi na kati ya mboka wana. Mais finalement vous êtes comment? Tout ça à cause ya mbongo. Et pourtant mbongo wana pe Moïse Katumbi azu yango wapi? Na koyiba richesse kita ya Katanga. C'est un voleur. Okomona bato lokola ba Francis Kalombo lobi azalaki architecte ya Hippolyte Kanambe mopaya kati ya mboka aza koyemba jalelo na kati ya Kinshasa. Lelo oyo ale kuna alembi Hippolyte Kanambe akepa Moïse Katumbi ayemba jalelo lisusu na Moïse Katumbi po akoma président ya République na kati ya mboka na biso. Mais totala nano moto babengi Francis Kalombo. Il faut essayer de analyser. Il doit être peut-être un tout petit masqué. Parce que ceux qui vraiment sont fils du pays, a koki jamais kenda koyembaka jalelo na bapaya. Et sengi to observer motoana malamu. Voilà les gens qui nous font mal. C'est sanga. Voilà. Des gens qui... C'est-à-dire quoi? Ce sont les gens qui n'aiment pas les Congolais, qui n'aiment pas le Congo, mais ils aiment mbongo ya Congo, richesse ya Congo. Ils n'aiment pas les Congolais. Ils n'aiment pas les Bangala, ils n'aiment pas les Baluba, ils n'aiment pas les Bakongo, ils n'aiment pas les Banande, ils n'aiment pas les Nande, les Batetera. Ils aiment que la richesse du Congo. C'est pour ça que moi, Bango Bazako, kenda ko salaka ba alliance na ba paya pour ba bébé samboka. Croyez-moi, motoloko la Moïse Katumbi. Azo kendati na epa ya Kagame. Un fils du pays ne peut pas aller epa ya Kagame pour na ko s'agenouiller epa na yi. C'est lui qui a commis des génocides dans ces pays-là. Un fils du pays doit tenir un discours ferme à l'égard de Moutouana. Alors, tala azo kenda, ko kenda ko se criminer na bibembe ya batuti rwandais oyo ye moko Kagame azaki responsable ya kosala génocide. Yazo kenda ko se criminer et moto oyo asali génocide na Congo. Est-ce que moto andenge onande bi no boko lukabo soutenir comme président moto andenge wanande ba Eliezer Tambwe alias Eliezer et c'est to vérifier Tambwe oyo combien de misolo nani Katumbi Moïse apesi ye bama tata bandeko et c'est ko mais non, si vraiment il est le fils de ces pays akoki jamais ko ça la propagande ya mutuana bama tata bandeko. Et voilà, Katumbi alias Moïse, na Hippolyte Kanambe, bazo wela kita mboka, bazo alors siko ekomi lokola problème politique ya mboka na biso. OK. Ba yebani ndenge ni bayokana ki pona ko yiba ko pied Katanga. Il a pillé les Katanga. Ah tata bando. Alors donc voilà mama tata bandeko. Soki bandeko na biso bazo kanisa ke bon voilà. Toujours bunda Hippolyte Kanambe kende alors bazo isusu moto mosusu kaka ya esaya kokoma na bokonzi puis ils sont incapables de diriger hein tara batoloko la bakalunda moto alias Kalev. Comment est-ce qu'ils tuent nos frères, ils emprisonnent nos frères, ils cherchent donc à tuer tout Mwananzambe pour moment dans semi. Est-ce que c'est mais ce sont des animaux, ce sont les gens qui n'ont pas de valeur morale et spirituelle. Et les gens qui n'ont pas de valeur morale et spirituelle ne peuvent pas vous diriger, mes chers compatriotes, mes chers frères et sœurs. Il est temps qu'on se débarrasse de ces gens-là. Singe bufungula bongo bama batata bana. Tika na otoko banano na réflexion à le grand maître fou moment dans semi tout Mwananzambe. Point 5. Sans mettre la sagesse, ce que je vous ai dit ça, je répète encore, sans mettre la sagesse de la présidence devant, il y a risque que la zone plutôt salophone monopolise le pouvoir en y restant éternellement. Car si par tribalisme un Moussoaïli cède le pouvoir à un autre Moussoaïli, l'ouest de la République démocratique du Congo sera totalement cochonné car il y a risque de plus espérer d'être au pouvoir en République démocratique du Congo. Point 6. C'est pourquoi,
Pour éviter que le pouvoir reste éternellement à l'est swahlophone, on doit les stipuler dans la constitution du pays que quand un mandat a été dominé par un président swahlophone, le mandat suivant, on doit privilégier un président de la zone ouest Congo, Mongongala, etc. Alors donc, yango wana, pona ko éviter que bokonzi ekoka kotikala seko na seko epai ya baswahili na este te, esengeli tokoka kotia yango na kati ya mobekoli konzi ete mboka soki manda moko epesami na président mokonzi oyo auti na ngambo ya este oyo aza moswahili, esengeli manda ekolanda ekoka kopesama na président moko oyo auti na zone ya weste oyo azali mokongo oyo azali mongo oyo azali ngala etc. Bamama batata bandeko, tala raisonnement d'un bon sens, d'un sage bantu bamama batata bandeko. Osomona baza kopesama teya lokola baza kopesama teya te, baza koteya lokola baza koteya te bamama batata bandeko. Le mandat suivant, la présidence doit repasser à l'est swahlophone, mais l'alternance est-ouest fera du bien au pays et cimentera l'unité nationale. Soki manda ekolanda, manda ekolanda, mokonzi ya mboka esengeli akoka ko pesa sikoyo bokonzi na ese ya bato baza koloba Swahili, c'est-à-dire tango elongwaki na ese ke na ese ke na west. Alors donc bango bazwi bokonzi manda isusu kolanda aleke isusu sikoyo ezongi isusu na este epai ya baswahili. Alors wana nde ekozala koluka soro penda alternance este na west, yango ekozala malamu mpona mboka, ekobongisa mpe ekotondisa soro penda unité ya mboka na biso bamama batata bandeko. Moto moko akoki kose plaindre lisusu akozala te, kasi soki ekozala kaka modele oyo toza komona oyo bakalunda motoba alias Kalev po ametenir kaka bango baswahili na kati ya mboka wana, ake kozwa ba element terroriste ya bapaya ye, azwi bandeko na biso ake koforme bango na terrorisme, bango na mova tala bamakila bakomi koyemba bajalelo bamama batata bandeko na bapaya parce que baforme bango na terrorisme. Tala baoyo babongongo, tala baoyo banani batundu. Regardez comment ils sont devenus vraiment des véritables équipes pangala na kati ya mboka bamama batata bandeko. Mais garder éternellement le pouvoir à l'est swahlophone risquerait un jour d'entraîner la division du pays en deux. En République du Lualaba, zone swahlophone, plus grand que la France, capitale Lubumbashi, et en République du Zaïre, pour les Bangala, les Mongo et les Bakongo, etc., plus grand que l'Allemagne, capitale Kinshasa. Omoni, soki baswahili bango bazo koba na lolenge wana ya koluka ko maintenir basimba kaka bokonzi libela na libela pote bato mosusu bazwa bokonzi te, alors mboka eko riske sikoyo ekabwa na biteni mibale, eteni mosusu ya Lualaba oyo capitale na bango ekozala na Lubumbashi, alors eteni mosusu ekozala donc eteni ya Zaïre epai wapi capitale nango ekozala soro penda Kinshasa. Voilà les grands maîtres vous prévient plutôt risque ou encourir oyo la République démocratique du Congo eza soro penda kokurir nango bamama batata bandeko. N'oubliez pas que la notion swahiliphone est une faudrière car tous les Baswahili ne sont pas des Congolais. En effet, la Tanzanie est swahiliphone,
Le Burundi est swallophone, le Rwanda est swallophone, l'Ouganda est swallophone, etc. Mais kobo sanate que notion y a swallophone ezali solo pena en tout cas likama monene parce que bato nyonso tu bazali na bazoloba Kiswahili bango nyonso te bazali bakongolais. Faut koyeba yango bama batata bano parce que Uganda baza pe baswalophone, ba Burundais baza pe baswalophone, ba Rwandais baza pe baswalophone. Voilà bama batata bandeko eloko oyo esengeli bato ba tirer attention na mais esengeli botia matoi bofungola matoi mabino tango toza koloba awa on dirait que toza koloba te bandeko baza ko ignorer. Ah mutu wana ye kaka koloba makambo ya ne mwandase ma ne mwandase ne plus vivant mais ya zolo baka makambo ne mwandase ah kolanda été. Malheur à vous qui comprenez toujours en retard parce que bozali ici à brassage ya bato na banyama yango na moyen bo comprendre des réalités. Et alors na Congo bololo tokotika koloba te tokobeto bere sete tiko kota na kati na matoi na bino etonda na mabanga bama batata bande. Les mandats passés étaient dominés par un Moswahili du Rwanda qui cède le pouvoir actuellement à un autre Moswahili qui est le cousin du swallophone partant. Allez-y comprendre. Alors, total abama batata bande ko bana isangati mate. Kobo sanate ke bobo sana yango te. Manda oyo ti koleka awa oyo ezali domine na Hippolyte Kanambe awa. Ezali manda oyo ezali domine na Moswahili ya Rwanda. Moswahili o moto aza na bokonzi na mboka na biso c'était Rwandais. Aza Moswahili ya Rwanda Hippolyte Kanambe. Lelo yo aza siko kopesa bokonzi epa ya ndeko na ye noko na ye o azali Moswahili o azali cousin na ye noko na ye o aza cousin na ye bama batata noko na ye azo pesa bokonzi na Shadari o azali noko na ye bama batata bandeko o azali sur Moswahili. Alors siko o comprendre eloko wana ya na ebisaki bino dana manga bo kamata bambeli ba gilet bo gratter na Shadari boko kuta na kati na ye c'est un touti Rwandais noko ya Hippolyte Kanambe bomoni yango bama batata bando. Et les gens voilà les Congolais de mauvais goût, ils n'aiment pas les pays, ils aiment l'argent, tous ces politiciens maudits par les ténèbres, par les seigneurs à Congo, ils sont maudits. Alors voilà, au lieu de dénoncer, de parler, de dire à haute voix, dit que non mais Shadari, vous êtes un Rwandais. Vous êtes un Rwandais. Mais c'est quoi ça, vous voulez dominer les Bantous? Et voilà. Si vous connaissez, après ça, on a un noko na ye, un Rwandais, un touti Rwandais. C'est quoi? Qui sont les perdants? Il y en a les Bantous. C'est ma mamie. Alors, point 10. Peuple congolais, pourquoi vous exaltez d'une victoire illusoire du fait qu'on vous a présenté un dauphin? La victoire n'est pas encore arrivée. Toloba ki likamboyo. Masolo to solo la ki yango na ya elonga awa. To solo li to analyser. Tala yango le grand maître Fumanda Semi. Auti koloba yango awa mama tata bande. Abi pepe congolais. Parce que bande kuna biso na kati ya diaspora bazolo ba oko yoka na mato epa Koyagba alias Pasteur Bobo oh victoire oko yoka kune pa ya oyo kuna za les États-Unis comment ça s'appelle crocodile ngando oh première victoire oko yoka kune pa oyo nani comment ça s'appelle parce que koloba victoire en tout cas au peuple andenge nino yo et puis ils disent qu'ils sont des combattants que baza ba combattants. Mais un combattant qui n'a pas la vision, qui ne voit pas, azo monate que ça, ce n'est pas une victoire.
Alors le grand maître Fumasa a dit, mais pour nani ni bozo koloba o tozui elonga parce que va présenter bino dauphin Hippolyte Karamba a présenté bino dauphin elonga ezali wap victoire eye nano te elonga eye nano te bande kuna ngai elonga eye nano te le faux combattant hein o ba combattant ndenge nini oyo bozomona Hippolyte Karamba azo buba bino azui non kone ya tia wana bino bomoni ke dauphin ye wana et puis bolobi ko tozui première victoire quel est ce peuple yango moni bango bakende komela champagne ba meli champagne ba bengani kuna baki omela champagne babi to koreya we pa bato yo parce que ba comprendre na bango makambo te mama batata bandeko alors le grand maître Fumasa malobi victoire ye nano te esengeli tobunda lokola victoire ye nano te tosala nini tobunda kaka tobunda yo koya koloba victoire bato balala pongi ya babebe pendant que victoire ye nano te boza bato lolenge kani na sengi na bandeko na biso o partager vidéo na bandeko ebele. Ne vous contentez pas au dire des politiciens congolais qui accompagnent l'occupation tutsi-rwandais de notre pays et qui veulent maintenir à tout prix la misère du peuple congolais. Bolanda ba politikare eroyo te. Bolanda ba Chilombo te. Bolanda ba Failu te. Bolanda ba Kizengi te. Bolanda ba Mozito te. Bolanda ba Kamere te. Bolanda ba Mokia te. Bolanda tous ces barbares pratata ba bemba te bango balingi misère ya mboka na biso ko ba pamabata. Bango bato bazako sala ete ba paya ba koka ko renya na kati na mboka na biso ba mabata bandeko. Alors pour que ba paya oyo ba maintenir biso na kati ya mpasi ba mabata bandeko. Hein? Bango bato bazosala ke batuti bavanda wana barenye bango parce que tango mboka ezalaka occupé bamama batata bandeko est-ce que baparti politique ekoki kozala mais tozwaka mpe expérience ya bato mosusu bamboka nyonso tu ezalaka occupé baparti politique esalaka te ezalaka disu bino nyonso tu bokomi moto moko mpo bobundisa bapaya soki bapaya bakei nde baparti politique ekomi sikoyo opérationnel mais boni bino boza koloba ete bapaya baorganize bino bamaponami oyo epai wapi bino boza ata na linzaka ya kolonga maponami wana te. Mais est-ce que bato balobi bapoliticien tous ces politicailleurs est-ce que bazo comprendre ou bien bazo comprendre te tala kutu ndenga bakendaki awa bakei kosangana bamama batata bandeko masolo bakei kosangana bango baza kobenga nde babino Moïse Katumbi azonga tala masolo bako tango pe batangi ba politicien oyo bango baza ko militer po ete bakoka ko zonga na kati ya mboka bakotanga ta kombo ya Fumu Mwanda Nseme te kombo ya Fumu Mwanda Nseme ezali bani c'est parce que le maître à penser na bango bayebise bango bokoloba tout bokotanga ba politicien nyonso mais sauf cette personne parce qu'il incarne la vraie indépendance ya mboka na bino soko tangi to reyebino na financement na biso. Et voilà, c'est pour cette raison que vous mona bango bazo tangate ba matata bando. Et vous le peuple congolais, bon fungola miso. Et vous le peuple congolais pour na nini boza manipulé par tous ces politicailleurs oyo baza ko utiliser bango na ba occupant. Alors boko yoka mo kolonini. Tolo banabino mato inu monoko ni po boko ko yoka ba matata bando. Tika toko passe mingi na motema. Passe mingi. Passe. Alors, point 12. Le problème d'occupation du Congo par le Rwanda n'est pas résolu. Alors que le peuple congolais a fait appel à la communauté internationale pour, je m'excuse, pour l'aider à résoudre ces problèmes puisque
Hippolyte Kanambe s'appuie sur les armes pour s'imposer, pour imposer sa dictature à notre peuple. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Voilà, le grand maître Fumuma Dansemi. Kinshasa le 13 août 2018. Eh ben, mama tata bandeko. Tikana limbo na bandeko na biso. Oyo. Balo bakalingala. Pasi mingi. Tokoloba na monoko ni po bandeko bayoka. Alors le grand maître alobi me problème ya occupation ya mboka na biso na ba Rwandais na tuti Rwandais eza nano résolité. Esili nano te. Alors que peuple congolais ba imboka ba sali appel na communauté internationale. Pour être communauté internationale ekoka koya po ekoka kosunga biso na bitumba oyo ba mama batata bandeko. Hein? Pour esunga biso to koka ko résoudre problème na biso. Pambate Hippolyte Kanambe ye aza ko s'appuyer na ba mindoki oya sombi partout na Russie, partout na Iran, partout na Égypte, partout à sommi mindoki ye alobi ako se maintenir na pouvoir na mindoki ba mama tata bandeko. Alors pona ete ako ko imposer dictature na mboko ezali ayete. Yo sona parce que akuti ba imboka o balobi ke baza ba politicien donc ba corrompu. Les corrompus. Voilà, baza ba corrompu. Voilà situation tozana. Bama batata bandeko bana lisanga atumazi. Zama wamingi. Kozana un peuple ande au peuple ande ngeni. Nakanisi message oyo. Et ko toucher moko na biso. Et que moko na biso ako koma na bososoli. Pe sikoyo ako luka nani oyo penza donc azali vrai leader. Et maintenant qu'on a comprendre que vrai leader na kati ya mboka na biso ezali Fumuma Dansemi et sengé to s'appuyer biso nyonso tout na ye pona ete to ko libérer mboka. Oya ko sosolo te loba ba loka ye na ba koko na ye et ba koko na yo ba loka ye ba kota na se amai moye ba ko bima isu sezate. Ba mama tata bandeko. Oya ko comprendre te. Maye oyo le grand maître Fumuma Dansemi malo. Voilà. Oh, le grand maître Fumuma Dansemi alobi azako kobo be ko pesa mateya. Bama tata bandeko. Ma ponami. Yo ko vanda pena nanga o azali tuti Rwandais a organiser o ma ponami po yo race bantu o gagner ye bandeko na ye ba gagner te. Bongo lobi boya ko benga na azonga na Burundi na mboka na ye. Mais mes chers amis. Mais bota l'arrogance na ye. Po ayebi ke pouvoir ezali conquis. Yangwa nozomona ya arrogant. Ozomona batambe mwamba. Ozomona arrogance. Po bayebi ke ba conquérir pouvoir na kati ya mboka baza ko nyata ba race bantu. Réveillez-vous la race bantu. Nous sommes en guerre de tribus. Et c'est même ma guerre oyo contre cette minorité ya ba paya oyo ko régner na kati ya mboka na biso. Lorsque la communauté internationale verra que non, la race bantou et se mettre la main dans la main comme un seul homme, pour na kobenga na bato yo, bango bazalaka na position te, bakoya kolanda biso. Et puis bato bazo ko monsa biso pasi, et ça ba politikaire oyo. Et ça ba politikaire oyo. Oyo bino bozo yembela bango bazalelo. Hein? Pendant qu'ils n'ont pas la vision pour ces pays-là. Ceux qui ont la vision, ils vont raisonner que non, mais ils vont organiser ma ponamité. Et c'est tout se rallier na Fumuma Dansemi pour tout bien na bino. Mais tala bango comme na bango ba kotanga comme Fumuma Dansemi te. Et pourtant ba yebi très bien na intérieur na bango ba yebi très bien que tout ce que Fumuma Dansemi dit est vrai et c'est la vérité. C'est la seule voie, je veux dire, où tu vois que n'a pas sur côté. Alors, mais, baza comment on est en haut, cassé. Bapé c'est na bango moko. Ba média na biso? Non. Yango ko préférende
et diaboliser na yango fumu mwanda asemi et que ndoko kumisa ba politika yero et médias aussi corrompus ezala média internet na poto ezala média na kati ya mboka bama batata bando ngana landaki moto babengi tambo ya alias Rezer alobi makamone alobaka bla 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 alors aza kotuna abi longi aza wapi aseki na kose monke oui mais il est là pour na kokumisa Moïse Katumbi nyonso wana nini kosala kurubeti likolo ya mbongo hein? Ah bango pe bazwa kolia tika nga nasala kurubeti kuna nga pe nazwaka ya ngai mpo natonga ndako na ngai. Cette maison sera rasée le jour où les Congolais vont se lever. Bama batata bando nayebisi bino eza mawa mingi kozala un peuple comme ça, un peuple naïf. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati. En tout cas oyo nakoki komemela bino vraiment na après-midi ya lelo esengeli moko na biso akwa kososola akwa koyeba bitumbo ezali makasi, mais soki tosappuyer devant un leader fort lokola fumu mwanda asemi, je vous dis bitumbo ne kozali susu makasi te. Bozomona ndenge baza kobangisa bino, baza kobangisa bino mpo noki bozala kote ya fumu mwanda asemi, parce que bayebi ke soki biso tosappuyer kote fumu mwanda asemi tokozwa elonga. Bomoni ndenge bamédia nyonso autour d'internet ezali corrompu, ils ne parlent même pas de fumu mwanda asemi parce qu'ils sont corrompus. Ba corrompe bango bokoloba mais kasi koloba kuna te mpo noki bakongole bamona clair bacomprendre que non moto akobikisa bango ye wana. Vous voyez comment tous ces médias sont corrompus. Soki omone bango soki balingi balobela likambo ya fumu mwanda asemi bakolobela yango na ndenge ya kodénigrer parce qu'ils sont tous corrompus. Médias corrompus miyibi bama batata bandeko. Alors ou bien baza na bango ba ignorant dangereux ou bien baza na bango ba miyibi bama batata bandeko. Ezali mawa mingi kozala na un peuple qui comprend absolument rien. Hein? Alors tosengi na bino kofungola miso bama batata bandeko. L'air est grave parce que moi ba poignet ya bato wana balingi ba se maintenir par la force na kati ya mboka bakoko na bino. Bolamuka tokolemba pete tokolemba te tokokubo be kopesa message jusqu'à moko na moko akobanda kolamuka. Voilà bama batata bandeko mayo tomemelaki bino solo pena tuka na pokwa na lelo. Voilà bama batata bandeko na bandeko na biso oyo baza ko souffrir na hémorroïde bapesaki commande na bango ya kisi esengeli bobenga mpona ete bopesa baadresse na bino mpo tokoka kotindela bino mono oyo boza nango na bosenga parce que tongi te ke bato mosusu baya kosaute vite azwi na ye bama tata bandeko parce que tokoki kovandisa kisi awa mikolo ebele te bama tata bandeko. Matondo mingi na bino banso bama batata bandeko. Donc voilà la principale information tokoki kopesa bino. Donc tout simplement bama tata bandeko, donc palais royal ya fumu mwanda asemi ezali en secret par les éléments terroristes et Hippolyte Kanambe ya Kalunda Motor alias Caleb balobi ete bazwi message ke fumu mwanda asemi aza kosala retour na kati ya na nini na palais royal, je veux dire. Alors yango wana moni batindi ba élément terroriste na ye mpona kokenda koencercler palais royal. Allez qui vivra verra. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati. Donc voilà botika na kimia bakulu bama batata bandeko. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse fumu mwanda asemi et bénisse la République
fédéral Diko. mawetinga bingala toto ekomi konyokola molimo na ngai moyindo lamuka yo tala nakolela omwana mawa nakolina na susi yango nini moto moyindo onini yo kaka boye bakokosa yo kotala ye sokomona ezangi yo te naivete na yo vraimen esali yo mabe nzambe na yo nyonso babengi bondoki yolobi no amen bakoko na yo nyonso babengi koloka yozongisi kimia bakoko na yo nyonso baza na lifelo bakokota lola te yo moko kokota lola se na kombo na yesu mama mafuta na ntango na ye abundaki mpona baindo yayaki bavita mpe lokola abundaki mpona baindo mama nefatale mpe lisusu abundaki mpona baindo yoka lokole na suka mboka ezali koloba mpona mabanga ekonoka etikali mokie zongela bokoko na yo moyindo zongela bokoko na yo moyindo eza moto ezalaka yaya na mokili yaya bakuta ye bayaya yebia libota na libota lelitaka nzambe mokili akila apesa mpilo lelekani bakokota na ye bakomonyo yango kamwa fe lota ve mabota mingi mpe batikala lolenge bakoko babango batambolaki na molende wende yango te ezali makasi molimo babango kasi yo yaya yoka lokole na suka mboka ezali koloba mpona mabanga ekonoka ye zongela bokoko na yo moyindo zongela bokoko na yo zongela bakoko na yo zetekwe bakati na mosisa ekosuka mpe kotoka mpe kokoma nkoli ya baleki nzela ye yayaki bavitanga ntango na ye nabundaki mpona baindo bakangaka ye basinga ye babwakaka ye na moto kasisi liloba ne ya suka ye kimango wakoya ye kimango wakolonga ye kimango wakoya ye kimango wakolonga